na campagne électorale na ya 2011 na papa na mama. Tribi na biso ya balubo yo babo ya biso likolo na bino ya famille Kabila. Pona nini bozo tika biso boye. Nazala kana bino ya problème te na linga kabino pe soki na loti bandoto ya message importante. Na lota ka toutefois maman Olive Lembe azo pe sanga y fruit. Fruit eza bénédiction, fruit eza chance, fruit eza nyonso parce que le corps humain a besoin de fruits. Na yeko comprendre que na molimo, maman Olive aza plus près de moi. Puis a linginga iminga, aza pe mosali ya Nzambe, puisque ba ange ba Nzambe azo utilize longi na ye pour ape sanga message ya kitoko. Merci beaucoup. Maman, kotika nga ite. Kotika moninga na yo maman Odette te. To yamba ki bino malamu na mbujimai. To lingi kaka relation oyo et continue boye a des générations, même après 100 ans. Biso toza famille moko tozo banga Nzambe, pe toza honnête. Soki to lingi moutou, to yedi sakaye ke to lingi yo, pe tozo la ki saye na ba preuve ya bien. En tout cas, message nanga ya lelo, eza kaka ke, bo soutenir maman Odette Mbuyungoyi. Aza sénatrice, maman moko a malamu, aza na motema ya malamu. O yon sobo mona ki wana eza ba adversaire ya kan, ya IDPS, ba luka kinde, ba zo salir ye, paske ba luka kaka a moyen ba divize fami na biso bako kakabiso te. Tango siko yo, ba toana ba toa misala na biso ba filme, ba pandi ango, ba ngo ba zi ba sepeli na mabe na biso. Toza ba kongole biso nyonso. Nga na porta ka kwa ya ba mama na ba na ba siye bele. Bo porte pe kwa na nga yi, bo sangi sa papa na mama. Puisque trop c'est trop. Naza Esther, na libota ya papa Alphonse pe mama Odette. Naza awa pona kwa yibisa bino makambunyon soya mabeo izo salama po bo conseiller bango. En tant que mwana na koko za na ba limite na makamumususu me ba mikolo bazali awa, ba papa Emmanuel Chadari, ba papa Joseph Kabila, ba papa Evariste Boshab, boye binga ibyan, puisque na pesa ka toujours bino mbote pa na biso. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Pe nazo senga na ba pasteur ya ba église ya Branham, botika polygamie ezali kamo moko ya mabe. Awa toza na République démocratique du Congo, loi na biso ezo obligé monogamie. Donc mwasi moko na mobali moko. Botika, botika, bo salam sa na bino bo mema ba patu, peuple de Dieu, et pa ya Nzambe. Parce que Nzambe asia ye na Congo na minito yo. Merci beaucoup. Kona soutena ki sénateur à vie Joseph Kabila Kabange, na campagne électorale na ya 2011, na papa na mama. Tribi na biso ya balubo yo, babo ya biso likolo na bino ya famille Kabila. Pona nini bozo tika biso boye. Na zalaka na bino ya problème te, na linga kabino, pe soki na loti bandoto ya message importante. Na lota ka toutefois maman Olive Lembe azo pe sanga y fruit. Fruit eza bénédiction, fruit eza chance, fruit eza nyonso parce que le corps humain a besoin de fruits. Na yeko comprendre que na molimo, maman Olive aza plus près de moi. Puis a linginga iminga, aza pe mosali ya Nzambe, puisque ba ange ba Nzambe azo utilize longi na ye pour ape sanga message ya kitoko. Merci beaucoup. Maman, kotika nga ite. Kotika moninga na yo maman Odette te. To yamba ki bino malamu na mbujimai. To lingi kaka relation oyo et continue boye a des générations, même après 100 ans. Biso toza famille moko tozo banga Nzambe, pe toza honnête. Soki to lingi moutou, to yedi sakaye ke to lingi yo, pe tozo la ki saye na ba preuve ya bien. En tout cas, message nanga ya lelo, eza kaka ke, bo soutenir maman Odette Mbuyungoyi. Aza sénatrice, maman moko a malamu, aza na motema ya malamu. O yon sobo mona ki wana eza ba adversaire ya kan, ya IDPS, ba luka kinde, ba zo salir ye, paske ba luka kaka a moyen ba divize fami na biso bako kakabiso te. Tango siko yo, ba toana ba toa misala na biso ba filme, ba pandi ango, ba ngo ba zi ba sepeli na mabe na biso. Toza ba kongole biso nyonso. Nga na porta ka kwa ya ba mama na ba na ba siye bele. Bo porte pe kwa na nga yi, bo sangi sa papa na mama. Puisque trop c'est trop. Naza Esther, na libota ya papa Alphonse pe mama Odette. Naza awa pona kwa yibisa bino makambunyon soya mabeo izo salama po bo conseiller bango. En tant que mwana na koko za na ba limite,
na makamu mususu me ba mikolo bazali awa ba papa Emmanuel Chadari ba papa Joseph Kabila ba papa Evariste Boshab boyebi ngai bien puisque na pesaka toujours binombote pa na biso. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Pe nazo senga na ba pasteur ya ba église ya Branham botika polygamie ezali kamomoko ya mabe awa toza na République démocratique du Congo loi na biso ezo obligé monogamie. Donc moi si moko na mobali moko botika botika bo salam sana bino bo mema ba